Ma Mission TV, le miroir du monde. Bana wa Etienne Vaez te nakomi na aéroport nakenda nakenda kaka naye boulot Joko j'arrive Cape Town et tout ya soki autour ya bato bana wana Donc atiki biso. Yo, yumba yo. Alili, nazoyebisa ke no Alongolaka soni nzambe eh, klima yango mpe nzambe coko ngo mpe nazotela te ah, ah, ah. nzambe alola ye asalaka na ngonga ntango na ye pesi makasi na kolamba kolambela nga pondu komasenga makolo nga mpasi ndenge napesaka mbongo na poche napesaka ye c'est ça l'amour. L'amour demande l'argent et l'amitié. Si t'as pas l'amour, tu peux le prendre ça ça. Babeta oso bakutani na nzambe bayi babeta. Soki babeta ngai kaka bolingo bolingo soki ngai nesi ngai alingaka bolingo moko bitumba esalaka bien sans makofi mabe. Nzambe na ngai nalinga na ngai omo mais oyo nalinga na ngai mais oyo c'est bon. Agite nzambe afundisi mbala liboso oke na kenda na nzela ya Angola ken okufa pamba toleli yo. C'est quoi ça? Azangi eloko nde tya pembe. Tya pembe choko na mimi bon choko nga vino ya choko choko malgré be climat choko nga bezo boya mais nazo forcer kaka. Merci Kolo, merci Jésus na biso kasi mingi oyo tozalaki na bango na mokolo oyo tobandaki na 2017 na 2018 bazalaki occasion te ya kokomisa mokolo yo permettre nga na komisa susu yo na mokolo ya lelo ya 6 lelo wana kokomisa Nzambe akosunga ngai kobatela voyage na ngai ntina na mboka ya Afrique ici na kozala na ngai liboso mpe nsima na ngai na kati ya vie ozala ozala. Ma Mission TV, le miroir du monde. Alata na okende yango. Bamisu euti pressing ese otindaka mpe na pressing. Nga pressing te, nga mwa makambo na te pressing nde efere eza ya ndako. Ya bilamba de pressing ya de pressing. Abe prince ya onyokama mabe. Pesi makasi na kolamba kolambela nga pondu komasenga makolo nga mpasi ndenge nabimisaka mbongo na poche napesaka ye. C'est ça l'amour. L'amour demande l'argent et l'amitié. Si t'as pas l'amour, tu peux ne pas ça ça. Babeta oso bakutani na nzambe bayi babeta. Soki babeta ngai kaka bolingo bolingo soki ngai nesi ngai alingaka bolingo moko bitumba esalaka bien sans makofi mabe. Nzambe na ngai nalinga na ngai omo mais oyo nalinga na ngai mais oyo c'est bon. Namolo okende mwa pembe pembe. Oh, pembe pembe ti par rapport ke mboka liboso nano nakoma no Afrique d'ici te ntaka so na Djubu nakita tout 5 heures par rapport à c'est ça na temps wana. Ntongo makasi. Oui, nakita 5 heures baozwa. Oui, nakita 5 heures, nakita 5 heures. Ouais, on a besoin, hein. On a besoin par rapport à 5 heures. Non, tu as besoin. Par rapport à 5 heures. Ah, si moi, dans le bord, parce qu'on est peu, mais il faut besoin de noir, hein. Cassé couleur. Ouais, noir, parce qu'on a cassé en sikoyo. Mais, allons, on l'a cassé. Eloko esanga kaka pasi, hein. Non, raison kaka grand-mère na ngai. Eh, omo. Grand-mère daya, grand-mère grand-mère na mta bokolinga. Sikoyo yebisanga eloko moko abileke chu. Kabelanga ero poso nakufi. Olia so mbongo na so bango olianga mbongo na yo lelo so azalaki na ye taso naoke ba Dubai na okende naomona basaki naomona bilo ebele mpo na ye mpasi na oyela nano. Nzambe nde ayebi, mais ayebisa ngai nde osala internet boye, obanda kosala makambo obokamwisa mokili. Yango naomonake makambo nazosala, nazokamwisa mokili. Omo ngai nayamba na ngai nanu grand star te, nayamba na ngai nanu grand nini ya monde te. Oyo bango bato bayamba, nazo voyage, mais nazofuta palais, mais nalala nzala te, mais navivaka kaka bien. Soki namoni ke ya mambo oyo alobelanga, vada ye na baprière na na Nzambe, azosala mambo ezosala ya non leketu, naza ya Nzambe. Omoni, tobosa moni ya tosalaka ata délire, ata makambo, tobosana na prière te, tobosana na prière te. Ata ongo oza bamédecin na makasi, sambela Nzambe akosunga mponga mpe na banda boye te. Nayebi nazomona bato ebele baza na basuccès na bainternet. Lemba, Lemba kosote combien de communes? Nauti Lemba kuna, nauti Lemba mpe Lemba yingwa te, nauti Lemba terminus, Lemba bakofi Olomide. Ngai nauti Lemba wana, bo bana poto bayebi, bayebi miau, bayebi Kasanga, bayebi agence apemi na terminus. Nga naza mwana kota agence apemi na terminus, bakilija, bamongala, bakaowa, bakasangalia, bakoti wana na terminus. Omoni Lemba, omoni baekole bakofi batanga, basaint Benoît, babiloko ebele ebele ebele, bamasamba eza na balemba ebele ebele ebele, bamokengeli. Nga na mwana Lemba, ça veut dire que toza bakoti wana. Yaya, mpasi kaka, me Nzambe ayebi ke famille na ngai etikaka ngai te. Kaka mama na ngai Gina Longombo, mwasi ya Tuturoba, mwasi ya Robert Bukasa, mama na ngai Malili Masango Afoi Lilinson, la vie panda noko na ngai, bato ebele, Robert Bukasa ya Gina Longombo, babi rien à voir, babi Gigi Amas, balobi ya Tuturoba oyo ndeko ya Kofi. Fo toconfondaka te, makambo yango ezalaka bongo. Babi vraiment ba ag Fafa, ba Eric Lapam, babi ye nde. Omona biloko ya vie na Choni. Nani? Omona biloko ya vie na Choni. Fally azalaka tawas, ye azalaka difa. Kuna na bayaya toure na abelisa banoko. Tawas. Tala ete na bayaya toure na baeto avandisi bango to akangi Afrika. Moto na tembe kogan yazalaka kogan ekatembe ekatembe efala atala batio tembe sili tawas. Bon, naki osukola nano, nasukola mpo esalanga bien. Narepasse mpe na mango agité. Nzambe afundisi mbala liboso oke nakenda na nzela ya Angola. Ken oyo okufa pamba, toleli yo Nzambe. C'est quoi ça? Eh, nakuta baya ba Jael champagne overdose, overdose. Aoki bazwa mwana bango, baluka solution mpona Jael. Yo bapesi komba famille ya Jael te? Ata bapesi ngai Ken nde tozali reconnaissant. Ngai na bavanda na ngai na hotel na olekisa temps toujours kuna parce que Fly, c'est mon ami, hein. Leka Jael masa na nga mbona nga tika ozwaka mbona nga ekosukola. Balongolaka soni Nzambe. Clima yango mpe Nzambe, tioko ngo mpe nazotela te. Nzambe alola ye asalaka na ngonga ntango na ye asalaka na ngonga. Voilà, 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 voilà. Bon, sikoyo ekomi ntango kolata culotte. Mokadingi eza yapi? Mokadingi, mokadingi. Taximan na ngai oza yapi? Kota na kote na ngai, kota na kote na ngai, kota. Taximan azwa ngai. 50 nini? Bango tout contre ngai. Ok, ba. Oui. Okabaka jamais kendanga bilo ebele te mpo oyo ezaka kiwe zona. Jésus. Eh, afundisa wana kokutana na Pa Mandela. Pa Mandela eh. Yo kufa nga nazala te. Ebani nde alongolaka soni. Nzambe alola. Merci vraiment abi. Faut oremerciaka toujours bato bayedako basungaka yo hein. Eh, omo oka ba ag Fafa Longa, babi ba Eric la Pape, babi ye nde kutu eh moto aza na États-Unis aleki ye aza te. Nga moto leke cu mutu nalobi otali bomoni si ya molex aigle noir motema lapa. Agent moko oteki ye. Nani? Ange. AG Fafa, moto nyonso akomi ka AG Fafa. Na biso ah moto nyonso na internet AG Fafa, AG Fafa nga eh na ye kuna kotobola moto nde mbeli eh na AG osuka ba boss na bino kuna ya manzanza na AG kutu bokolapa po na yesu na Eric Lapa bomeka lisusu. Nazobima nazoya chauffeur ninga nanga presse boye te. Yves yango aza wapi? Nzambe Yesu Yesu songalaka ecu voyage yango kaka boye. Omoni olata da bien boye ndeni saki ozonga na eloko te na Kinshasa, yoki otika nde bangi bakenda zwa. Ah non, yo opesa ba free si jean eza yango eloko te, bazalaka nango déjà, balataka kitoko. Tomasi na nga ba Kibouge balataka kitoko, ba Jimmy Nkosi balataka kitoko makasi. Bazangaki eloko nde tya pembe. Tya pembe choko na memeli bango choko eh nga vi ya choko choko malgré pe climat ngo choko ngo mpe ezoboya mais nazo forcer kaka. Babi ba AG Fafa Longa, ba Eric la Pape, babi la Pape Eric na kati ya New York na États-Unis kuna, so na Miami, soki na wapi sika azalaka ye na tie partout Miami, États-Unis, soki New York, soki wapi, ye napesi ye nyonso wana ya ye. Babi si ya molex ya Ana la patrona, babi China Longomo mwasa boss aza boss niveau kutu te. Eh, ozosumba mikinza oyo to nini nango cameraman oyo? Oza diarrhée? Eh, tika s'il te plaît hein. Parce qu'il est temps de prier. Nasambelaka hein. Ye visa, passeport. Eh, visa passeport eza wapi? Eh, tala, eh, visa eza wapi? Oh, oh. Eh, ah, nini nango eza wapi ku eh? Mabokila yibi te elimwe te. Ah, yango eza na kati ah. Na kati ah. Ezali yo ozeki wapi? Yo nga ba voyage akende. Merci Kolo, merci Jésus, na kumisi ozali mokospo mobikisi mingi oyo tozalaki na bango na mbula oyo tobandaki ya 2017 na 2018, bazalaki occasion oyo te ya kokumisa na mokolo ya lelo. Yo permettre nga nakumisa susu yo na mokolo ya lelo ya le 6 lelo yango. Nakumisa Nzambe oyo kosunga ngai kobatela voyage na ngai otina mokoma na mokolo na mboka ya Afrique d'ici, oyo kozala na ngai liboso mpe nsima na ngai na kati ya avion, ozala ozala choko biso kobenda yaka Yves yo funga porte yo ozolomba moko zwa kita nango kita nango zwa. Merci Seigneur Jésus. Okay. Bato nyonso bavoyageaka boye na bagucci boye ndeni. Naki touriste, naki mission de service, nakotika na bilo na memeli bato po naomona na nga te. Écoute ça, écoute ça, écoute ça. Comment on est? Eh, yo bazo wana obenga yo. Kasi naza na problème vivante. Ah, nayebi te boye ndenge. Aza na yo. Vraiment classe wana classe wana. Bon, wana Jobourg tozoya awa toza na Tshangu déjà par rapport à par rapport ye yango oyo ye yango oyo ambiance yango oyo tozodesuda par rapport ya par rapport voyage nyonso yokenda weekend yokenda Angola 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 apo kosomba billet na Angola tala niveau nga naleki bino tala niveau ken eh bino bandaka kofinga bato ntongo midi pokwa obloke obloke baporte ah par rapport à Tshangu eh ata kote no matisa mwa moke moto aya koti awa okazu S8 plus awa naza nango awa na charge babengo ndoki Tshangu mo oyo kote ba juvenal ti babi masa na ngai Jimmy Nkosi nazoya babi ve na ngai tipo alimasi ndiko apuya bino nyonso bana ya Choburu Kopenda Tony Yoba nazoya nazoya babi Christelle Femme mafuta no na ye nango par rapport osenge mafuta ti est-ce que kenyo kinda na carte vaccin toza visa yango oyo tozoya toza déjà na nzela mpo tokende Afrique ici tokende Sud-Afrique par rapport ya par rapport mpo ezala très bien lekelekele yeyo babi toza wana babi bosabone toujours na ma mission tv bosabone toujours 2050 na ma mission tv toza wana babi merci vraiment na mon vie AG Fafa Longa babi AG Fafa Longa yo nde makambo babi ya choisi matata le vénérable le grand maître merci pour tout babi yo tike nga te ozalaki na nga toujours masolo ya voyage ti nakomi ti esuki merci na bino organisation nyonso ya bana sudaf oyo bobengisi nga mpona ya afrisi na cape town kuna bamasa nga bajimi kosi bajonathan disasi bakibouge babino tout nazoya ba ricardo balakeci oyo famille lukoki mobimba nazoya champagne overdose naza a ana kini nazoya par rapport ya par rapport rien à voir na bama nsaba niveau na bino te kobanda liboso ya kokóma te bino ba 10 ans ba 5 ans pas même ba voyage bokongola bambongo babi Gina Longomo mwasi ya tutu roba mwasi ya boss aza boss babi mwasi ya Robert Bukasa Gina Longomo babi Gigi Amnams babi Gigi Amnams babi motema ya tutu roba oyo ya ndeko ya Koffi Olomide babi Eric la pape babi na États-Unis moto aleki yo aza te oye moto aleki yo te oleki bango moto aleki yo aza te yo oza world oza likolo makasi vraiment na bi tozoya babi kaskasereka poison poison merci toza wana na wa ken voyage te nakomi ti nakomi aéroport naokende bakendaka kaka ake boulot Jobo j'arrive Cape Town Pretoria so Pretoria balobaka wana na prononciation nayebi te ekoti na kati sa check-in po tokende on est là leke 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 chu otosa otosa nakosila donc atiki biso ça va ciao. Oh, yo, yuma yo. Alili, nazoyebisa ke no Ma Mission TV, le miroir du monde.